alongite. Faki omboka nkamba alongi na ye. Nyonso bapapa balonga biso ntango ekoki biso sikoyo tomipesa na makambo misato bolingo mibeko misala keke nyonso kombo na yo ekoyema mwana biloko na biso mama yo nde ozali mama ya mabota bazilaka makambo mingi ya babepo na biso bato moyindo kasi ntango ekoya bakosepela na biso kaka santan ekomota makambo elele.
Kimbangu ya shirika bubu yake Kilungu ya Sambano na ngoma ya na ngoma yake Tukele yote Kilungu ya Kete kana tukuka kata na nima na Kilungu yai wakati huo Kimbangu kupanda kajisamu na yangi ya kugulusa bantu awa na bala ngamba ya mcheleni hapa ya wina na Kilungu ya bubu yake tunakukita ngula nkama mosi na sole sambu na kutana kisali ya ngolongolo ya wakati huo Kimbangu mesa mlaka beto awa na mtoto koso bila kele na Kinshasa papa Simo Kimbangu na kamba Yeluselemi tomoni bobimina ye ozana ozanda kembo pelo kumu ezala epai wa bino sika biso bana na bino toyeli boso na bino kosenga na mokolo lelo bolongo na biso pasi ya motu tenge kosalaka na 21 bolobisa biso tolobaka te bofongola biso miso ya molimo tomonaka te bosekusa biso na pasi ya liwa totambolaka na mokili nzoka na milimo se ekufa na mokolo lelo 21 ezali mokolo oyo bosekwisaka ezali mokolo oyo bolobisaka ezali mokolo oyo botambusaka pa ya bambu Kimbanguisme, yeah!
Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Tata Simo Kimbangu Kyangani oye! Tata Simo Kimbangu Kyangani oye! Tata Simo Kimbangu Kyangani oye! Bana Kimbangiste banga atutu eingelie tongo etanito etanite Kimbangisme ye oh kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo Papa Simo Kimbangu Kyangani tango tomoni papa mfumo mbanza tomoni yo pamba te utana bayuda kolo Yesu aloba yango omoni tata omoni mwana tango mulayi na vande na bino kasi te lelo boyebi kaka tata na ngai te yango wana biso toyebi ke tata azali na mwana mwana azali na tata bazali mutu moko kolo na biso ya solo soki tozongisi makanisi na biso na mokanda ya tata Nzambe tomoni yango ete soki yo nkolo ozalaka na biso te tango banguna batelemelaki biso tango batiaki bakale ya ndenge na ndenge soki yo nkolo ozalaka na biso te mbele basilisi biso nie kasi lokola yo ozali yokola yo omipesa ondima na kotika bino te tina suka ya molongo ya solo bolingo na yo emonani likambo ezalaki ya kobombama lelo ebimi mpwasa ata bakosala ndenge nini nzembo toyembaka batie bakale kasi bakoki te lelo le 6 avril libéré na République démocratique du Congo ezala libéré na Afrique mobimba pamba te Afrique ezali lopango na yo RDC ezali ndako na yo yango wana papa osala en sorte que Afrique mobimba mokolo oyo ezala reconnu officiellement kokabola nde bayaki kokabola biso na banguna pamba te tango bazali koloba Egypte na tango ya bayuda elingi koloba Afrique yango wana papa totaleli bino bozongisa biso moko
toyokela tata moko tosambela yo nzambe na biso tata mokeli papa Simon Kimbangu na kimia nyonso. Papa Simon Kimbangu Kiangani ndenge ovandi wana talela biso maye mazali koleka na République démocratique du Congo bitumba par-ci par-là, surtout na est yokela biso mawa tala mabunga na biso te atana likambo oyo euti kosalema pona kotombola lokumu ya yo papa Simon Kimbangu à travers mokolo oyo mosala na yo ebimaka mpwasa oyokela République démocratique du Congo mawa kimia eya pesa boyokani na bakonzi bazala bomoko bayokemela mokonzi oyo biso moko toponaki oyo yo nzambe oyebi po ete kimia ekota dans les 4 coins ya République démocratique du Congo. Soki totali malamu ba oyo nyonso bazali kosala biso mabe ba mosusu bazali na ba origine na République démocratique du Congo. Pambate na ba pays limitrophe nyonso oyo ezingi République démocratique du Congo soki ba mama te bato bakendaki kobotela to kobalela na ba pays wana biso batata elingi koloba ete bana ya RDC tozali presque partout na ba pays limitrophe kasi boni bayaka de temps à autre ko agresser biso yango wana tata mokonzi abule yokela République démocratique du Congo mawa bo balola pe miso na bino na Angola pambate Angola ezoko tikalaka toujours musika alors que mabanga misatu soki bobongisi yango te nzungu pe okovanda malamu te yango wana papa botalela biso pe likambo ya Angola pour que kuna pe bayeba yo tozali na ekeke ya récupération yo lobi oye ko récupérer mokili tango kosala likambo na yo papa biso pe kobosa na biso te surtout ba oyo tomipesa butu moi banzala na biso bambula na biso bamoyi na biso na sima ya yo tata mokonzi abule papa Simon Kimbangu Kiangani olimbisa mabunga na biso sembo toyembaka ete atana coin otia biso otalelaka biso enzembo mosusu eye koboya biso te tozali kaka bana elaka oyo yo osalaka mpo na biso bana nano ekokani te yango wana papa kobwaka biso te tozali kaka bana sunga biso na bana na biso na bakoko na biso na bafamille na biso kobosa na biso te tango kovandisa bokonzi na yo Yeluselemi tika ete kimia ezala tika ete biso bato tovandi na Yeluselemi ndenge ezali ekokomama na nzembo ya bayuda ba oyo balingaka Yeluselemi
banzoto ezalaka toujours kolongono wana papa kumisama na yo sanjolama na yo salela biso ya koleka oyo lelo tomoni tika ete liloba na yo eyokana na mokolo mwa lelo liloba ya kimia liloba ya esengo wana ekende na mokili mobimba na baoyo bayebi yo na baoyo bayebi yo te osangisa biso tozala motu moko mwa moke tozalaki na yango na tongo ya lelo okombo ya yo Nzambe Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Sedeto Tata Mfumu Mbanza tukulombele wabakafulu watu sikidikisi. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Espoir du monde, Église libre. Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Congo Brazza oye! Congo Brazza oye! Congo Brazza oye! Evangeli ya makambo ya kitoko. Angola vie! Viva! Angola vie! Viva! Angola vie! Viva! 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 Tuku ya matanga yeziva. Congo Kinshasa oye! Congo Kinshasa oye! Congo Kinshasa oye! Papa Simon Kimbankiangani oye! Papa Simon Kimbankiangani oye! Papa Simon Kimbankiangani oye! Kusimba, Kumeka,
alongi te alongi te. Faki omboka nkamba alongi na ye.
Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Ya solo oyo ezali Yerusalemi. Oyo ezali koleka pe na Braza kuna kafu. Kuna pe na Kinshasa mwayete. Da na mokili mobimba mwayete. Kasi elonga esi emonani. Malgré oyo bakangaki banzela na likambo oyo miteba na bango ebebi. Kasi Kimbangisme oye! Kasi basala boni. Faki emintantu vyanza ya intima mieti zakam yala ke yala
Chimbangisme oye! Nkamba oye! Esengo nyonso oyo ezali kolakisa na mokonzi ya mboka kuna ye azali ete Nkamba asepeli na likambo oyo. Eza boye te, eza boye te. Nkamba oye! Biso batikila biso musala ya kotala likambo nyonso oyo kosalama na kati na lingomba. Tokotalaka batata balobaki nini na likambo boye. Solo ezali na tongo ngonga ya carnaval yango biso tokoyokaka maye oyo batata balobaka na tina ya likambo ya boye. Na tango wana Papa Mfumalongo alobaka tango bapesaka biso nzela ya kobondela na le 24 décembre 1959. Papa Mfumalongo na baloba na ye te tango azwaka mokanda wana bapapa tukemboso bazali wana. Papa Diangenda motema etundaka na émotion maya miso ebimaka. Eza boye papa tukemboso. Eza bongo ha. Na Congo Brazza timbre eye kobima. Tango timbre bimaki na Congo Brazza nyonso wana papa Diangenda abanda kozela mikolo nyonso wana maya miso ebimaka ye. Abandaki kozela nde mokolo oyo ya lelo. Nkamba oye! Tozali kowelela ngonga kuna tokokota ndako ya Nzambe awa pe bakonzi ya leta esi bayeli biso bango pe baza na liloba oyo bakopesa biso kasi na kati ya ndako ya Nzambe. Yango tokoyoka nanu mukuse likambo oyo Papa Diangenda ye alobaki na tina na mokolo lelo oyo ekokani lelo na mukuse kaka. Tozala kinya toyoka. Toyokani ha? Mukumbi ya tata mwana Pierre Musanto. Ba mama pe batata lokola de kambo tozalaki kujila. Tembre. Mais tembre yango izali loko nini. Tembre mutu nyonso tu azali awa atinda mokanda na moninga aza na Paris. L'État azalaki na méthode a instauré système pate mikanda yo ke na gratuitement te yango na bongisaka mwa papier muke oyo bengami de timbre. So mokanda mozana timbre te ekokenda te sauf lettre officielle. L'État lokola soka kotina mokanda akoluka na ye timbre te soko asalaka SP na ye esili mokanda ekei pambata ye moto mokonzi na mokili. Kasi batu banso po tina mokanda ekende esika il faut utiliser eloko wana ebengami timbre yango ekokanda mokili mobimba. Ozala na Chine, ozala kona na Australie, okala na Hong Kong, ube ozala na mokili nini kamataka timbre ndenge basengeli soko batia yango na kilo batali yango ezali na poids boye banda tango wana bakatili yo mutu yo wana kofuta soko ofuti yango ebe mokanda na yo ekei kuna esika kokoma batali elungu na mokili boye ale balekisi batindi yango na motu bokingandi. Lelo bamama na batata ya solo tuzana esengo tango tata sumbi ya memininga yi chantion ya timbre
tango natali mai mabiminga na misu na mawate kasi na isengo. Eh bien, maman fo alongo pe ndutu na ye eza malamu te kasi tango atali kaka namoni ndi abeluki batu nyonso batu nyonso bamoni yango kuna na lopango balingaki kubima meme na libanda kubelela yebimi alobi te tobuma nano ezala mwa secret na biso bato na kati na lupango oyo papa lakisa na lakisi bametre mbungu kuna moyen te bango nyonso balingaki me soko toyaki me nde to envahir bato ndenge mosusu pamba te to enregistré plus de 5000 personnes fo tokenda na Braza karisa malamba dirija bazalaka 9000 choristes j'étais qui 7000 et moko azalaki na mposa mpote aya na Braza alivi et bon tokenda kuenvahir bato wana malamu nde mutu na mutu apesa 200 personnes alors bamosusu balobi me moyen te donc bato nyonso solo bazalaki na mposa mpote baya kasi ndenge lobi tokokaki il faut bazala délégation moke ya solo pamba te yango yaki nsima na midi diffusion ezalaki na yango te lelo na tongo baye kuenvahir bichu kuna moyen te nazali na mbetu kuna balobi ne papa awa moyen te bato batunda alobi loba na bango bajunga ayeyo pate bajungisa bango na bandako tinga na kumi na libungwa na tiki bango kuna ngari reza mana lobi na bojunga na bandako me ba yake na ba kolina bango kwanga na bango mwadi mbana ye kasi misi jungi bango baso na ndako na ibite vraiment moyo mazana bango kasi scenario oyo elubi leta bisune tuzala kabana na mibeko tondimi yango kaka mais sinon de lelo na ibite ndo tokumi yengela wana katolo pango baba te solo bato bazali na mpusa baba te to jila ke kaboyo banakala kasi sikatikawa ndenge tata rubakete bana nangai obusana te makamama so liboso Brazzaville dikamonino oyo toujours Brazzaville porque ayibaki dikamona yi lelo makamaso mabimini ya wadiboso na Braza bobimi septembre lobi yango vraiment monana bozala komona ngolo dikamomoke kasi zali dikamomoko munene nani ayibaki banzembo yibisi papa nazalaka ko zaya ko landa yango kaka izalaka na ntina wana azalaka na yoka na mususu te isika mususu te pamba te izalaka na bisulu kula dikamba bazala kuseka bisu me bidu vraiment kimbango yala ipe wapi kasi lelo nani ayibi akinde dikabade boy ko monana bamana batata nazale na masolo ebele tikana to sala fete bango na masolo na biso kutika na biso soko to juitambra leta wana to bana kusolola kubanga na yote yonde nzambe ya siaponi pati otunga eloko na ye ko banga te ba mama batata solo soko zali kutunga kubanga te ko karsatende naza kusala boye ekuzala nul talaka tikata nzambe batela biso to bondela on komi etata mana pia ni musantu tikate manso to sito kiyo siko yo maumi la seko na katena mitima na biso to ko kusala ngo pate toujours kubikisama manso na biso ya bena maboko na bino nani ayibaka tembre kubima lobi nani ayibaka nde makamoyo makoko mona na biso or ke bino bokoseka na bino te esika nyonso tu bokopona kamutu au bimisi dikamo wana ikamati mutu mususu 10 personnes 100,000 yokume na ba million ya bato lelo nzambe tata nkoli yesu no santo la République populaire du Congo nguye joami nde babongisa temba
na moto ya nyoko mina kati na mokili mobimba moto oyo il est très or ke nzambe nde osalaka na ye abombanaka na ye nzambe tata nkolo yesu mosantu okala biso mawa salisa biso po ate mansomaleka na kitoko po ate osepelisa biso bana na yo kimia na nkolo yumila seko na njutu mpe na milimu na biso kimia na république populaire du congo kimia na afrique mpe na mokili mobimba tosengeli yango kimia na nkombo na tata mwana mpe ya limo santo amen nkombo ya tata Kimbangisme oye Nkamba oye Toyokite Nabanza commenter sous ces alliés sous-soutés Claire, hein? Ye mukonja bule papa simukimba unkangani aza wapi? Wongo likamba ngo ikutili wapi? Wala to bilakate. To yoki kibe lilbondi la papa mfumalongo. Papa jangenda kuntima ndinga tuti yango. To yokite. Donc ce qui te sali distrait, totika distraction wana. Kuna tata mukonja bule ndenga asali kuna za très entouré. Bongo Kinshasa. Papa mfumalongo na tango wana lobelaki yango te mwaiba bimalibanda ezat. Elelo to bimilibanda to bimilibanda te. L'État ezala na Brazza ezala na Kinshasa tiki biso na balabala to sala na biso kisakata na limukolo lelo. Sengote na yango tokoloba mingi te fo manso esitozwi ndenge tolobeli yango kala mingi te tozokota na ndako ya Nzambe pe bakonzi na biso ya leta bazali awa tokoyoka bango oyo wabongisi mpona mokolo na lelo mpona kosukisa pied gauche tozali batata tata nyonso soka moni bana baswani na kati na ndako tata kopesaka lete eza boye te lobi nalandaki nanga nasalaki nanga observation ngai nazali grand observateur bana mingi bazalaki na mawapa parce que posa na bango ezalaki bazwa bakubu kasi bapesi bango fleur eza boye topesaki elaka ke bana wana bakitisa motema tokopesa bango bakubu na yango tango soki tosilisi na bato ya leta tango tokobandaka musala na biso ya botongi Yerusalemi soki defile esili mbala moko topesi coupe na bana oyo basengelaki bazwa coupe ya pied gauche soki pe na Yerusalemi bazali wana bobongisi na protocole comme ça ekekaka nzela moko toyokani Pwana tongo ya lelo tosukisi bokombo tata mwana pe mulimo santu amen. Yimbangisme oye! Kamba oye! Tata Simo Kimbangu Kyangani oye! Yambo totonda maloba ya nkolo ndenge tozosalelaka yango biso nyonso oyo tomemi biloko ya kolia soki tosilisi toke kotika epai ya papa Kiangi nde biso nyonso toyoki toye epai ya Nzambe toyoki malako
mitema na biso mitonda sami na bisengo na likambo monene oyo tozwi oyo tobandaki kozela bakoko na biso na batata na biso oyo bakufelaki bongo tokende kaka boye yango wana sima ya kotonda maloba ya papa akobondela sima libondeli ya papa baprotokole bakotiela biso basani oyo nyonso yo yaki na yango ezala 500 francs 1000 francs 10 000 francs 100 000 francs 10 000 francs CFA 10 000 kwanza $100 totiana sani pona lokumu ya nzambe na biso tobongisa maboko totonda maye toyoki epai ya tata nzambe nkolo Yesu pe tata molimo santo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata ya mwana tata molimo santo sedeto tata mfumo mbanza sindika bana bakumusa tobondela nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tata nzambe kolo Yesu papa Simo Kimbangu tikete bozwa lokumu na maye oyo bosalili biso na mukolo na lelo oyo ezali na date ya le 6 avril l'an 2023 solo banda 1921 na le 6 avril ebandela musala na yo papa Simo Kimbangu ubandi musala na yo awa na mboka ya Nkamba Yerusalemu ya sika bangunia batelemaki poete baboma musala oyo ozwaki ya tata nzambe kasi bokasi ya yo tata nzambe emonanaki na kati na nzembo ayo papa Simo Kimbangu olobi ete mutu akokangamaka kasi mutu wana soki alatimi na likambo tata nzambe bunzoto ekokangama kasi likambo na ye ya bonzambe ekokangama te panda 1921 wana kino na 1959 malgré na bunzoto na 1951 bokabwani eyaki ya nzoto kasi mulimo ekangamaki kana kosala lelo oyo na le 6 avril l'an 2023 bakonzi oyo ya mboka bamoni ete likambo yango ezalaki ya solo to ezali ya solo bopesi nzela ya solo tokosambelaka na biso ntango nyonso kasi likambo monene ye kosalama ete mboka mobimba efanda esalata mosala moko te pamba te mokolo yango ezali nde ya kokanisa tikete bozwa lokomo likambo kaka tosengi biso bana na bino tomipesi na oyo toza na kati ya ndako na oyo toza libanda ya ndako tosengi kaka bokoka kolimisa biso bopesa na mwana na moko moko oyo azali kosenga epai ya yo tata opesa biso yango kanisa pe na kati na bakonzi ndenge baza kotambusa mboka na biso awa bazwi
likanisi wana batie likambo yango bitumba ezali kasi yo tata Molimo Santu tata Simo Kimbangu lelo na nzota papa Simo Kimbangu kiangani kanisa na bakonzi nyonso wana po ete bazala eloko moko pamba te tozali bana ya ndako moko tozali bana ya mboka moko tika ete bosalisa biso na esika wana sika ngonga ekoki po ete tolanda susu baprogramme mosusu oyo etikali bino nde bokozala na biso elongo kanisa mpe omboka Brazzaville esika papa Simo Kimbangu Kiangani azali ye mokonzi ya bule mokonzi ya lingomba kinya ezala kinya mpe tosengi na mokili mobimba mokolo ya lelo topesi yango mobimba epai na bino basantu ya bule onkombo ya tata mwana mpe Molimo Santu amen tokende malamu